Messieurs, dames, Tangue Koki. Entre la Zambie et la République démocratique du Congo, c'est l'histoire d'une relation vieille de plusieurs décennies. L'axe Kinshasa-Lusaka tient bon, avec pour preuve ce vendredi cette troisième visite en terre zambienne du président de la République démocratique du Congo, Félix-Antoine Tshisekedi, en provenance de Lubumbashi. Accompagné de la distinguée première dame, le chef de l'État congolais a été accueilli à l'aéroport international Kenneth Kaunda par le ministre zambien des Affaires étrangères à la tête d'un comité d'accueil constitué d'officiels congolais et zambiens. Après les honneurs militaires, le cortège présidentiel a pris la direction du centre de conférence Mulungushi, où le président de la République a été accueilli par son homologue zambien. Hakainde Hichilema et Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo se sont par la suite entretenus en tête-à-tête avant de rejoindre la grande salle de conférence pour la cérémonie des signatures de l'accord de coopération entre les deux pays pour la mise en œuvre d'une chaîne de valeur des batteries électriques et des énergies renouvelables. Une initiative qui fait suite au DRC Africa Business Forum tenu à Kinshasa en novembre 2021 en présence des deux chefs d'État. Des discours ont ponctué cet événement, mais le temps fort de la cérémonie fut la signature de protocoles d'accord entre respectivement les ministres des Finances, des Mines, de l'Industrie de ces deux pays frontaliers détenant environ 70% des réserves mondiales de cobalt. Cette initiative transformatrice pour la sous-région de l'Afrique centrale et le reste du continent a été saluée par le président congolais, invité à prendre la parole. C'était un grand jour pour moi et pour l'Afrique parce que je souhaiterais que ce jour soit un jour précurseur pour la suite de la vie économique de notre continent. Que ce jour soit un exemple pour tous les pays d'Afrique, pour qu'ils comprennent qu'avec la création de la zone de libre-échange continentale, nous avons pris l'engagement devant nos peuples respectifs et devant l'histoire de nous mettre ensemble, de mettre ensemble nos énergies, nos intelligences, nos capacités pour pouvoir faire avancer l'Afrique dans le domaine économique. La même joie a été partagée par son homologue zambien qui a fait remarquer que ce projet ne constitue pas une menace pour d'autres pays, mais plutôt une opportunité pour le développement du continent. Un communiqué final des assises lu respectivement par le ministre congolais de l'Industrie en français et son homologue zambien en anglais a sanctionné ces assises. Les deux États conviennent notamment de mettre en place un cadre de gouvernance dénommé le Conseil de la batterie de la RDC et de la Zambie et s'engagent par ailleurs à identifier un site pilote pour l'érection d'une industrie de la chaîne de valeur de batterie devant abriter le projet en RDC, en Zambie ou à cheval entre les deux pays. Mbote mingi esengo ya kozala susu liboso na bino moni na bibe na esengo makasi lelo ya kozala liboso na bino mpona kolakisa bandeko ke Congo ezobonga deja ekomi kobonga mpo Congo ndenge ebebaki ekomi siko kobonga esengo nini tokozongela na baactualité oyo ezalaki na basemaine mingimingi oyo esepelisaki bato oyo mpe eza important biso toza basemba biloko tate tokendaka na fuluka ya salite nde tosala biso tolingaka makambo eza important neti salaire ya bafonctionnaire emati e balongoli bango mpe na bafoto ya lokuta wana bakosaka bango ya 1900 1600 1700 bakomi na $1 solo ndenge tochangeaka libanda esengo bravo e esengo lisusu na bateau 2 bateaux de pêche oyo gouvernement atie penza mayele makasi tokokota pe na kati nango e tokomeka pe siko kolakisa bato esika nini biso tokoki kolanda te pamba te moto solo moto aza na mayele akendaka na fulu te moto solo afandaka nde na ndako esika penza bato bazali esika pe makambo kosala na malunga mpo nini alobi ya fulu ndeko moko akobelinga na WhatsApp alobi ete mama Ange bozoyoka te makambo ndeko moko boya kolo tele 50 ndenge alobi ke Kabila abomi wana tokozongela yango te nayebi te na Marilu tobetaka masolo etali ba entreprise o Kabila boma kobanda Mobutu akenda
po Mobutu kutu ata azaka mabe Mobutu atikela biso ba entreprise oyo ba congolais ba bandai ko vivre nango et puis kala peto banda omona ba congolais bango mo bandai ko somba ba biloko toyebaka ba indien te toyebaka ba libanais te kana epoka mobu ya Kabila nde alakisi biso ke ba libanais nde bazaka bato mabe batumbaka penza ekonomi ya bato misusu ba esaki biso ba indien nde baza penza bato apasi bango nde ba ekoluka mbongo na Congo ba ekisa biso bato alolenge na lolenge kaka na epoka oyo ya Kabila et puis ba kesusu mosika pona ko isa biso ke Mobutu ndabo manje kamine kasi soki ndeko mukolo tele 50 alobi pe aza professeur ya apesaka cours ya école de guerre kuna na France na ebite ndeko wana yo pesaka cours ya école de guerre kuna yo aoza journaliste na province oyo ya mutu oyo yo salelaka pamba te ndeko wana toloba bosolo andako salela ndeko Joseph Kabila ye mutalakisa biso ba projet ya minene oyo ya Kabila tolembi yo te ye mutu alakisa biso 100% Kabila ye mutu akumisa biso rais oyebisa azosalelo ba réalisation moko ya télévision kasi sur terrain ezalaki te lelo oyo Faci aza na mwa problème na makambo etali visibilité po azo réaliser biloko oyo Kabila koka ko réaliser ata na 5 ans mais ya sasali yango na 3 ans po visibilité eza penza mingi te eza batu ya oyo balingi Congo etombwama to balingi kolakisa na mokili to kolakisa na bandeko na bango ke Congo na biso pe ezobima nde bazomeka neti bandeko Stéphane Balamwenge amika kosala na bandenge na esanke bafute mbongo lokwa banda futa ndeko kolo tele 50 babanda opesa mbongo ya pasi akomisa ba journaliste bato apasi bato basala ke ba Pierrot bakoma balokoso eza lokwa bato tele 50 wana pamba te tele 50 na digital baza ba chaîne moko ezwa ki mbongo ebele ya Kabila pona kosala ba image mingi ya kokumisa Kabila mais bango ka bato liboso babanda ko futa bato te nde na époque na bango to mona ki ba journaliste pe batomboka ka ba marchera contre ba patron na bango ndeko ya tele 50 bengana ba journaliste ebele pona ni bengana ba journaliste ebele azokumisa koma na mbongo ebele kasi azalaki kokoka kofuta ta mvula moko te pona kofuta ba journaliste na ba asala 5 ans 10 ans impayé journaliste aliaka na effort personnel na yende to bengaka FOP donc ozo lia na effort personnel non c'est-à-dire OK interview na yo muto yo lio mawa apeso mais ndeko a tele 50 bato so mbongo ebele pona epa Kabila pona kosala misala nyonso wana siko toleki ya fulu nini obiso tokoki kolanda te ya fulu eza lokwa bandeko Pierrot soki loi baza lokwa bato moko baza na fulu na ebite yo so lati kitoko lati veste na yo bien swag na yo na weekend yo ko kota ata mayo ezaka na polopoto to kobanga mais na yebi ke ba congolais to lingi kolinga kolanda bosoto makasi esengo talinga na talika mwa video wana kala babande kokosa bato tala mwa 21k mwa mais na moni banda lobby batalika na 3000 personnes pamba bravo ba chaîne na bongo komo kufa bango pe bazo comprendre ke komo kufa po Moïse Katumbi kanda otalango biso nyonso to viva pa Moïse Katumbi te ndeko Pierrot abosani ke biloko azosala efulu obiso to kolanda te aza journaliste moko pesa biso exemple te na lingaka sala ba dossier moko ya minene mo neti ba bateau de pêche wana na kota na te pourquoi to na PCP ndakisa wala poto meka kokota na kati to lingaka to discutera oyo ko faire avancer mboka et ko tombo lekolo et ko pesa ope valeur neti boye Pierrot ayebani kaka sa mo musala Katumbi po akenda ko finga na esika Katumbi asala po tangu ndeko Pierrot azoganga azofinga aéroport Tshisekedi bonda bandi nano pesi ndingisa basala aéroport te ase asali kaka 3 ans pama nanu kuta sali aéroport te aéroport wana ofinga ya Kabila aéroport azofinga mingi afingi ya Moïse Katumbi po Moïse Katumbi nda azalaka kokamba katanga wana avant bakabola yango katanga mobimba banda okamba na Moïse Katumbi otala mituka tanga mituka Moïse Katumbi mineno ibimaka na ba or na ba cuivre ya mboka ibimaka libanda misaka ngo boni kasi Lubumbashi wana akokai kosala aéroport te o lelo mwa musala na epiro bosani ke Moïse akambaka iloko wana après Moïse tikelaka Kabila charge Tshisekedi aye kaka na 3 ans pamba ameki kopesa ta Pierrot wana passe ya kofinga ye azokanga ete azo bénéficier kutu na liberté ya pamba et puis azo yokela ba premier ministre le roi basamba lukondo afutaka Pierrot nde azofunda wana azalaka afutamaka epa ya premier ministre est-ce que biso ba etolataka propre
baye oyo tolingaka kotia mayele na biso na bosoto te tokoki kolanda te. En tout cas esengo na nga natali kamwa bavi moke nde nayoki esengo makasi bakongolais toti musika nesika tozokende tokomomona ke tokende deja toana nzela bien pamba te ndeko ya télé 50 wana kolo télé 50 wana alobi Kabila atonga makasi, Kabila atonga balabala oyo tobengaka boulevard po mobuta kenda tika biso kana baba moko alobi atonga robona ebite boulevard nini Kabila tonga olalo wa Kabila modifia bato azotonga eza Tshisekedi azotonga Kikwiti Tshisekedi azotonga elengesa ebimi elengesa ezouta bamakala ebimi ti bakote ya ba cité Mamobutu wana nde babenga kotonga mese kolo télé 50 yoka nde batonga eza na ngonga oko yiko kosa biso te tala ba commentaire nyonso ezaka ba finga yo ba oloba bloko bongo to kaka soni bambongo abo ezo sala bambongo salité oko leka na nzela ozala valeur ya mbongo na ote ozolia wana ozokumisa ba monto ozokumisa ya salité po onyokola nango batu mbongo ngope ya batu ba journaliste osala na bango koka kofuta bango te batambola po na yo obima ndenge nini et puis mbongo ngo sala nango nini mbongo ya soni ya pasi bomone esika mbongo ya soni ya pasi nde sukaka ozokoka kopesa na ye bakolo nango te po abanda osala ye moko te azali cameraman ye moko te azali na bacameraman azalaki na bajournaliste me banda ofuta bango te batambolaka balelaka na kombo ya ndeko wana epuis bakomaka ntina justice asalaka nini abenganaka ya kokufa mpe bakufaka na kati wana kolandela na nsima o poison o nani nyonso wana ezalaki ndeko oyo alakisi biso ke Kabila aza moto moko ye malamu Kabila koyi kozonga azofinga lisusu biso bakongolais ke Kabila mutu abongisi miba au moment où Kabila bomi miba po atia sasi bachinois bakontrole bakongolais na mboka na bango e wana mpenza tokokota mwa mingi te fo tolingaka tobeta sete et puis topesa tobetela Antoine Tshilombo Tshisekedi na kofungola mpenza miso afungwami mwa baministre mibale misato liao bravo e na mosala na openza e okoba mpenza bafonctionnaire lelo oyo baseki ata moke pamba te ezalaki mpenza mawa bango babandaki komona neti balimwa pokala te balingaki balimwa bango balinga bazalaka toujours na nsima ya makambo nyonso lelo oyo bafonctionnaire bakomomata ndamu c'est parce que mboka ezalaka géré na bato moko baza ba homme d'affaires mais balingi basala politique siko homme d'affaires so atiki koteka ndunda aye kosala politique akoteka nini akoteka mboka akoyiba mbongo ya mboka ndenge lelo oyo tozovivre na leki na parti ya Ngobila où ils en face ya siège à UDPS tala batu plein chaque samedi batu bazarana ba mama bazalaka wana tanga bango okotanga bango te kasi na moto moko 10 000 francs ya pamba o 10 000 chaque samedi mbongo ya Kinshasa ezobima kuna ole ya kosala musala comme il faut ndenge balobaki Kinshasa bopeto kin bopeto kasi kende kotala bopeto bakombola kaka zelo ya bopeto wana bakokombola batie na terrasse bakosalela kini bopeto wana kende kotala na kati ya terrasse wana ntango mvula sikoyo ezobeta ekopesa biso resultat nini wana sikoyo resultat ya bakor oyo tozokoba nango kasi esengo makasi oyo tokobeta mingi masolo etali babateau de pêche oyo tobandaki kozela makasi ekozela teke biso tolela na kombo ya bamboka misusu ekozela teke biso tosala soki ndenge nini anatanda baministère mosusu mpe sala yango mosala tozozela mpe ministre ya hydrocarbure azelisaki bato to azelisaki biso mpona koyebisa biso na 5 millions de dollars ya pamba mpona biso moko to banobenda pétrole na biso pétrole na gaz atako ebando salama ate quand même tozwa nanu makoki ya kobimisa yango biso moko ke bapaya nde babimisaka bakendaka nango biso kutu toza libanda nango tozozela mpe ndeko Didier Budimbu meka kosala mpe ndeko liao aza ye moko mpenza ndeko liao aza ye moko azosala mosala oyo azosala kwa kolanda Antoine Tshilombo Tshisekedi kasi tozozela ndeko Didier Budimbu tokesi sikoyo ya pêche nanu tosilisi te pamba te tomoni babato kasi lokwa suka nano emonani te tokokumisa nanu te pamba te organisation na Congo nde ezalaka mwa pasi organisation ezalaka mwa pasi na Congo moto akokende asombi kaka babato ya bakumisa ye asombi babato kasi na suka nango apres babato e apres kosomba ekopesa biso nini mbongo ya leta abimisi wana ekozongisa mpo Kabila mpo asomba babato ebele fanda nango esalaka eloko te na kombo ya république yango toza na bosenga kosala continuité te ezaleli te kokoba lokola Kabila te toza na bosenga kosalela mpe bokeseni oyo Kabila alakisa biso koboma mboka alakisa biso koyiba mboka alakisa biso koboma
koboma bayimboka alekisa biso koyina ndeko na yo lelo tolingi tobongola yango na malamu kolinga mboka kobatela ekolo na kosomba biloko ya ekolo oyo ekoki kosala kotombola mpifo to kopesa ekolo makasi mpe lokumu eza lokwa babiloko wana Congo munene boye ezangi bateau de pêche ndenge toza na baminere ebele boye tokoki kozanga satellite ya biso moko te soki tobi tolandela yango eza mpe ya motuya mingi te eza kaka bavolonté loko ezalaka te puis satellite yango loko ezalaka songisongi ekoki mpe korevese makambo ebele yango tozosenga lisusu na gouvernement ameka kotia lisusu liso likolo ya liso mpo toyokaki makambo ya satellite wana basi bapesi mbongo kala mingi te ezomata toza na bosenga lisusu bameka kolandela makambo etali bateau de pêche bandeko nanga posa na biso bakongolais eza nini posa na biso bakongolais eza lokwa Kabila boma ekonomi nyonso ya Congo nyonso eza géré na ye babanke bato nyonso baza bato ya Kabila sikoyo mpona kokota la système to kobebisa système Kabili esengeli kozala na gouvernement to premier ministre moko ya makasi lokwa Sama te mpo Sama soki adémissionné nde tokomona clair na makambo oyo Sama alakisi biso ki aza na bosenga kogere te me aza na bosenga ya kozala ne kaka katange pamba te batie na esika ya bato mpona kobatela bato kasi ya kopelisa nde moto Sama mpenza tokonte te tozosenga na gouvernement mobimba na kati ya conseil de ministre na bino bosalaka mpe attention makambo ya secret ya Congo boyebisaka yango Sama te sinon taoke kopanza sango epa ba Moïse Katumbi tozosenga boye na gouvernement ntango bokokota lisusu conseil de ministre na bino bomeka kosunga biso bayimboka bakongolais misala oyo mpe tolukaka awa tozela kaka baindien te tozela kaka bachinois te misalo tolukaka tozosenga sikoyo na gouvernement ameka sikoyo kotia biso poids na ndenge nini babato na biso lokola esieye tozoconsidere esi ekomi déjà atako eza na nzela esieye projet nini botieli biso bosala ngo ndenge nini proposition mpe ezalaka nango ndeti nga nazangaka na nga te ntango nayaka kokritike mpo nayaka na mwa mayele ya kobakisa soki bokozwa kaka bino soki mpe bokozwa mpe te kaka bino naza lokwa Piero te Piero azanga eloko ya kosala azofinga azangi eloko ya koloba komi kokritike na baéroport nga naza bongo te nga naye na proposition koyebisa gouvernement boye lokola babato eye biso tozalaka na bamisala tatanga mpe nano mosala te biso tozalaka misala te bakongolais mpo Kabila boma nyonso nayebi te ata bamidema banyonso ezalaka susu te donc mosala bakongolais etikala kaka commerce wana mpe bandeko so batebi na balabala kobengala bango wenze mpe ngobila tosalela bango bawenze te donc talaka misala tozalaka nango tozosenga baformation oyo gouvernement koki kozwa mokumba soki ata kosenga ntango mbongo moke mpona kosenga na baye oyo bakozala intéressé epuis mpe otali baniveau d'étude na bango boluki babisika pamba te motu nyonso akozala kaka na motuya ya kozala kuna mpo bato nyonso bakozala na bosenga kofanda na bureau te ekozala na bato mosusu bakozala na makasi ya komema ta bakarton ya pamba ekozala bato misusu babandozo ata bambisi yango bati yango ya kote ekozala bamisusu oyo bokolakisa bango ndenge nini mpe balobaka mbisi yango kasi yango tokosenga na gouvernement lokola babateau de pêche ye tomenga na kokotisa nanu mpe mayele na makambo etali mpe misala maboko wana ezokende na cadre ya misala maboko biso mongo nde tozosimba makambo etali kopeshe koloba mbisi gouvernement aluka azwa mokumba ya bayimboka wana asali abengi bango bao bakosepela koya kosala pamba te nazondimisama ete bayeba koya ebele mpo Kabila tika eloko te mosala eza te soki okosala epa indien te oza na moto oza na esika kosala te mpo fonction publique ekozwaka congolais nyonso te ata bino moko mboka mobima esala na fonction publique esengelaka bisika misusu bato misusu bazalaka bisika yango eza te bisika eza nde bachinois baindien na bajaponais donc awa mpenza toza biso bakolo mboka to wana esika kosala te na yango wana likanisi malamu mpenza oyo ezosepesisa ngai ya komona nde bato wana ndenge ezoya sikoyo projet nango bandeko soki bokoti tozosenga kaka po senga boye fo ozala congolais papa na yo mama na yo aza congolais de père et de mère wana Noël Tchani ndala musi biso bakongolais po azoloba bongo na sens ya kobengana Moïse Katumbi te kasi kobengana nde bato lokwa ba Moïse Katumbi o bazaka na likanisi kaka ya kokabola po bango barenye na likanisi kaka ya koboma po bango barenye na likanisi ya kozwa katanga kogere katanga ye na Kabila katanga lokola yokende pa imoko te yango na biso bakongolais tokomi sikoyo kosangana koloba kopesa mayele na biso ndenge na koloba na bino za de père et de mère nazosenga na gouvernement na biso ya bakongolais nazosenga ba juif te nazosenga gouvernement na biso po ete emeka kosala
kolakisa bato ndenge nini basalaka musala na esika ya kozwa susu kaka bendien wana po tokomona bato ebele oyo baliaka mbongo balibane na baindien bakoya kaka ntango mosusu bazalaka mosika te baza mpe kaka na kati wana bakoya kaka pembeni bayebisi bango ete lokola bango baza na expérience mpo awa ezalaka expérience akoyebisa o lokola bango baza na expérience eloko babosanaka moto abotamaka na expérience te ntango kosala mosala nde expérience eyaka zwa bakongole oyo baza deja nano na mosala te forme bango lakisa bango ndenge basalaka boye toza na bosenga ya komona baindien kuna te bachinois kuna te bajaponais te tozosenga bosala formation moko boye en attendant ata ya 3 mois 2 mois toza pe pressé makasi te poka lobi tolia biloko yango ata lobi bakende kopeshe baotia yango wapi mpona ngongo kabila tikela biso kaka baindien na bachinois nde bazalaka na chambre froide yao bakongole bazalaka na mwa baalimentation moko ya mike ya bakilo ta mosusu 1 kilo 2 kilo ndenge okoka baton na bapoisson wana te ezosenga leta asala entreprise congolais oyo ya bapoisson tant mosusu ekosunga biso mpe ata na afrique centrale mpe babanda ya mpe koluka mpe bambisi mpe mpo tozalaka na baespèce moko rare oyo ezalaka na monde te emonana apa na biso awa soki leta deja akomi deya na makanisi to posa ya kozwa responsabilité ya komatisa congo to bakongole akolunga congolais ye moko asala esika wana mpo ete mafia ekota mingi te mpo ete moyibi ezala makasi te mpo ete koyinana ezala mingi te akozwa congolais wana kopesa ye formation to créer entreprise na biso ba congolais to tika no système ba mpiodi lelo formons les okota na babilo ko na combien des années bilo ko sala ni ko simo mona kuise ya katala na ba conteneur ici la kate et puis ba kolisa ka bilo ko na ndenge nini ba mpiodi to lera mikolonio e ya ka ndenge nini e vivre ndenge nini e sala ka ndenge nini po epola te ne ngona gouvernement oza censé robatela bato to l'état hein aza penza na mpifo wana ya kobatela biso soki tozokoka komibatela te tomonaka yango soki mama bosi ya ye mwana soki atindi mwana kelasi mwana kolinga kelasi te mwana alingi asimba ye machete lokola kabila alekisaka bango machete ntango ekosimba te mpa na ye leta ntango azwaka nde bapesaka toyokaka bashege bakomaka kosenga babibili azosenga yango na maboko ya leta wana leta batelaka moto azelaka teke moto asenga leta ya kobatela yango omoni kaka ke oyo fonga na ya oye neti tozosenga na leta oza na mpifo ya kobatela biso na makambo etali baformole oyo kasi deja tozwi de bateau de pêche na biso leta tozosenga yo osala entreprise congolaise oyo kosalaka ezwa charge to mokumba ya bacongolais nyonso na biteni nyonso awa bavivre fe ezala kaka eutaka mingi kaka kisasa tozomona ezokende kikwiti mwa moke matadi lokola courant ezalaka kuna e mwanda mpe courant eza mpenza te courant eza ya groupe courant eza mpenza te enguna mpe eza mpe mwa nkokoso kasi matadi boma courant ezali tomonaka bazovivre mwa ndambu na makambo etali vivre frais mais à part province wana province ya bakongo eza na baprovince Lubumbashi mpe bavivre na courant mpe ya mwa malonga mais eza na baprovince kaka 4 ou 5 oyo baza na courant bakoki kolia biloko wana yango mpe tozosenga na gouvernement ameka kosunga na baprovince mosusu wana ata kotia na bakwe nyonso te kotia kaka bacourant na bakwe oyo l'essentiel avant nanu toboyi te ke batia nyonso ntango mosusu bato bakoya loba mama ange ozoloba bakata courant siki kuna batia te nalobi mpona kosala mosala mpenza ya monene mbala moko te kosala ndambu po kokoba ntina suka kasi soki balobi bakanga nyonso ekoba komela pema kokanga kaka mwa centre ville moko boye kotia courant batieli bango bambisi ebele bakangi lisusu centre mosusu batieli bango bambisi ebele batieli mpo congolais nyonso alia mbisi na ye mpo congolais nyonso ayebi ke biso bacongolais tosalaka ta tonga te biso bacongolais nali papa mbo congolais asalaka te kasi nautaki kolanda recteur ya biso ya Unikin ya université ya Kinshasa esika nini akendaki kotala mama moko boye azobongola fufu otoliaka osala ngo farine asali mpe banini kitoko bato abongo nde leto okoki kozwa nayebi te soki nakozala na image wana soki ekozala bakoki kotiela bino yango bomona ndenge nini mama wana azobenga azopesa mpe mayele ndenge nini wana aza congolais mpo tomona yango na nigeria baosalela farine te kasi bazolia mapa lelo oyo lipe ezolimwa mpo farine eza te c'est parce que tozalaki na leta moko aza responsable te akoki kobanda azomona te akobanda wapi ya kosunga wapi tozalaki na leta moko aza kaka na besoin ya kotala bakare mini tozalaki na leta moko aza na besoin kaka ya kopesa
kokata ba province ebele pour que abosanisa biso ba province mususu bato mususu ba récupérer on lokwa bakatanga lokwa banini atona l'état moko oyo azali ko penser même pas que lani avenir ya bana oyo bazaba ya ba pauvre to lo bakaka eza ndenge nini pamba te gratuité lisusu to kobeta lisusu solo nango na kata semaine actualité so ebimaki pour na makambo itali kelasi wana bandeko na biso ya katoliko bazosenga mbongo ya minerval na bana oyo bafutaka te o leta azwaki mukumba azofutela bango minerval kasi bakatoliko bakosenga mbongo bafuta bango mbala mibale wana susu tomeka ekolobela yango pamba te leta ya kalanda asi amesanisa bango kofutisa bamama mbongo nde esalaki ke bana ebele babanda oteka bamai bana 7 ans 8 ans omona kaka na nzela mwana moko moke sikoyo zwa mwana wana kaka lokola mwana na yo sikoyo oteka mai na prince oyoka ndenge nini soit soki mwana na yo te yo oza na envie eza na bamama mosusu mpe bakufa bandimaki teke bana na bango mpe bakoteka mai lelo oyo bana bazoteka mai kasi bamama bakufa wana soki lelo batieli bana na bango gratuité ezosimba estce il faut ka toloba bata katoliki baza ba ange faut toloba nini faut topesa bango kombo nini na ngonga oyo bamama wana bana etike wana babola wana bazangaki makoki ya kokomisa kotangisa bana bango ata na primaire mpo balobi na secondaire catholique ya boyi mpona makambo etali gratuité mais Antoine Tshilombo Tshisekedi alobi akoforce akomatisa malheureusement aza na ministre moko oyo akoki kosunga ye te biso nyonso toyebi ke Tshisekedi akokoma ministre te biso nyonso toyebi ke Tshisekedi akosala mosala ya gouverneur te toyebi ke Tshisekedi akokontrole bango kasi na mosika moto na moto aza na ebonga na ye ndeko Tony Mwaba azokoka mpenza te donc mpenza te me azokoka te mpo na ngai yango nasengaki démission na ye na makambo etali wana ye aza leta azorepresente leta ndenge nini bato moko songolo pakala azokoka kogere bango te yango wana tosengaki démission na ye na koleka wana lisusu tobetaki susu masolo etalaki banzela Antoine Tshilombo Tshisekedi ndenge nini arealizaki banzela na wana lisusu totalaki susu tolobelaki susu makambo oyo Matata Ponyo oyo auti kobimisa parti politique na ye akomi politicien na yebi te na kati wana kobimisa bapoliticien nini mpo ye moko aza exemplaire te na kati wana tolobaki lisusu makambo oyo etalaki Adolphe Muzitu oyo asaleli biso quartier ya sika na kombo ya Campem Msele atonga makasi wana tango azalaki premier ministre kasi ya pasi tango tonyataki na mboka na bango tomoni courant te tomoni eloko te baza ata na rete eza kaka zamba ya pasi makasi me lelo azopesa bato baleson mpe azosenga dialogue mpo azonga lisusu na kati ya politique oyo azalaki kuna amekaki kosunga ta bato ya province na ye te eske bakongolais ya kosunga na kati wana tolobelaki genre ya bapoliticien oyo bayaka koluka mbongo no bapoliticien bayaka mpona kobongisa ekolo na kati wana tolobelaki lisusu baccord Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo bato ebele bazosenga neti bandeko Lisanga Bonganga aza ministre ya baccord mpo azwaki chance wana na eleko ya Kabila abengaka ye basalaka na ye malheureusement eloko ya malunga asalaki te lelo azoloba pape aya te dialogue nanu azobosana ata papa ye te kochange eloko te COVID-19 ye ezwaki bato nyonso basango ebele ata ye moko papa alongwaki mpasi azalaki akimaki COVID-19 mpona koyebisa ndeko Lisanga Bonganga komona no mpasi te konyokola nzoto te papa aya te eloko ya malonga eza te na kati wana lisusu toyebisaki Antoine Tshilombo Tshisekedi aluka eloko nini akoki kobombela biso mpona kobongisa yango gouvernement oyo ekoya oyo basama te mpo oyo asama tokotyango susu motema te sama aza ministre na biso te aza ministre ya bakatange mpo premier ministre ya bakongolais asangisaka bato aponaka esika kofanda te na kati wana tolobelaki Antoine Tshilombo Tshisekedi ameka kobongisa to atala zingazinga na ye akosala mosala na banani nde esalaki ete toyebisa ye na 2023 bien na 2024 asala tension akoya kosala susu gouvernement ya baccord epesa ye bagouverneur lokola bagentini Ngobila Mbaka bagouverneur ya boye azozwa contrat na société moko boye eza na eloko te c'est parce que ayebani na moto moko boye wana nini ewuti na baccord na gouvernement kaka oyo ministre ya transport azobude Antoine Tshilombo Tshisekedi aponi mutu oyo asalela ye port ya Kasumbalesa
ministre ya sport alongoli apesi a suspendre mutu wana c'est parce que ya lingaka gérer ministre otomona idée ya ba ministre ya ba corps tout ça eza pona ba corps oyo tozana ba autorité morale na biso yambo bacha biso neti mutu moko akomaki na commentaire alobi mama Ange namonaki ntina te Tshisekedi pona nini yekuta ndimaki kozwa premier ministre lokola sama e pona koyebisa bandeko ezalaki Tshisekedi te ezalaki moboko lukonzi nde bandai kosenga eza pena na mpifo makasi pamba te Tshisekedi azalaki na ba député belé te sengaki kaka koyokana kosala mwa lisanga moko boye kokabola ngo na ndenge ya bakor ne bakor esali biso boye nga nazomona eloko lokola transition kasi yango na tozoganga yambo maponomi esalama pamba te maponomi eza nango bandeko bazolenga mpona olenga pamba carte d'identité déjà kala mingi te tokozwa ngo esengo makasi ya koyokaka bakotuna bato baprovince te mpo likambo baprovince nde esali ke ndeko Samba na ndeko Moïse bakabola Congo. Donc mwana mwasi alobaki likambo ya kobenga baluba wana azaki apuye na Moïse na ndeko Samba. Pour déclaration basama ya Samba lukonde nde esali ke to confirmer ye azana kati ya babandi wana. Yo za premier ministre oyebi ko maîtriser ba premier ministre pe ya ba congolais. Oza premier ministre ya Katanga te. Po Katanga eza na kati ya Congo. Tango oza premier ministre eza ya ba congolais. Ba pesi yo musala ya kosala. Donc ti okokite Antoine Tshilombo Tshisekedi aye po akoka musala obino bokoki osala te. Donc yango tozo banga ba ministre lokwa basama bazala te. Ba ministre lokwa ya transport bazala te. Ba ministre lokola ya sport bazala te. Et puis tozo senga Antoine Tshilombo Tshisekedi bandeko na biso bazali banda balobi bazo mona ba Rwandais belé na ba ambassade na biso bazo kota pona kozwa ba identité na biso bakoma ba congolais avant maponomi salama ndenge ba pesi bango ordre ndiko moko alobi eza Kagame nda apesi bango ordre mekasi nazui mbela wana na 2-3 personnes eza pona koyebisa yo ba ambassadeur au Kabila tika oyebi tina batika Kabila tshela bango te po aussi omona ba français bazwa congolais lokola ambassadeur na bango mais Kabila tchango apesa misusu kutu bazata ba congolais te baza mindele mais oyebi pourquoi basia bango te et puis ya ambassadeur ya Maroc kuta komane obosala makambo c'est à comme mukolo 80 ans ti lelo ozozila nini pona kosala wana pezo senga kaka ba corps to nini wana so senga ba corps wana seke fotika kaka po ezaka pasi likolo pasi po ba ministre ya ba corps lokwa basama bango yo ba pesi biso résultat moko ya pasi bato belé baleli na kombo sama ba o regretter o ba yebite bazolo bake o sala ki mabendo no makite o zaki na mutema sama te kasi nani ya Moïse nda yeba ko pona sama po azana makasi ya ko gérer sama azana bato misusu pa ko gai ko cha ayebi ke muto ana so azama yele koleka ye a ko gérer le souste muto ana okoma na mayele ya ko gérer Congo to ya ko salela Congo c'est pourquoi bazwaka kaka bato na bango moko zomona bato bazosanga bazozala zinga na Kabila. Donc Kabila zoyeba ke oyo akozala pio na ngana oyeba ndenge nini ya ko manipuler. Neti papa Mboso akimi Kabila zaki pembeni mona ete. Neti ya papa na biso asena bati lukwebu. Aza susu na Kabila te. Asayeli Congo do moni bato lokwa bato ya bongo, bazana mayele ya bongo. Moïse akosa na ba musala te. Wana zo répondre ndeko o aloba ke Tshisekedi ça l'erreur te. Bayebaka. Ayebi ke sona chi mutu entel. Sona che moto songolo pakala au sala pona nga au sala pona mutu mususu te au sala pona ekolo te pona système Kabila ezaki sala pona nga na yo tobika donc na 4% ya l'été lo ezala été ndeto yo mona ke ayotsa ba master na ye ba yo fungola ba hôpital ayotsa ba master na ye ba fungoli ba sali ba entreprise so etambola ba supermarché nyonso wana omona penza na bi o minene oyo ebi sala ko mwana ya congolais atamoko ezate mec est-ce que yo ndimi na Congo mobimba o tozanga bato mbongo pona kosala eloko po asala eloko mais na tango mobutu bato mbongo wana bazalaki po ani na tango Kabila bato mbongo wana bazate wana siko photo mituna et puis tokoki osala nini na ngonga oyo yango to esa Antoine Tshilombo Tshisekedi ameka olamusela biso bato to yibaka kala ngana zolela mikolo nyonso awa poto utaki pe kobeta lisolo ya bandeko ya ba papa kansebu oto yoka kala no mona ekutu na nte kasi to yoka bango po baza bandeko na biso bande ko sala musala na ndenga solo kala mpio dio ezaka eloko te mpio ezaka biloko bambwa lelo mpio de kobe eloko moko ya lit
mutu azolia mpe odi lokola eloko nini baolia kutu mutu te baobwaka kasi lelo tokolia ngo na basende osisi olie mpe na mokwa na kati wana ofibi obwaki mpo na pasi euti wape euti epa bapaya Antoine Tshilombo Tshisekedi tozosenga yo tozosangisa na baconseil nyonso te me baconseil baotangama makasi oyo bango bayebi baza concerné ya bamakambo wana badossier na bango na bamakambo na bango batindelaka biso na WhatsApp to bando bimisa yango sikoyo mpo bokomi na basystème dossier mpo leke pas chef de l'état 10%. Mais bolingi entreprise basala yango na wese oyo to basala yango wapi bato bazoya mpona kosunga non seulement mboka kopesa na bandeko na bino misala et puis oza conseiller ya chef de l'état ntango omona bakritike yo bando osala discussion yo bando oloba makasi mais ozobosana osalaki mosala bien te lokola toa weekend nakomi nango koma na suka nozalanga molai mingi te kaka mwa barappel moke tolokoti oyo elekaki na basemaine esengo makasi ya kozala congolais esengo makasi ya kozala na Congo lisusu ya kobotama lisusu congolaise en tout cas namoni neti tokomokoma na biso na suka atondi bino matondo mingi na bino nyonso botalaka Edem Télévision bopartageaka moninga oyo omoniki amoni te opartagele oyo nano yebi ke oyo nano atali te opartagele ye donc Edem eza esika moko toyoka kocharge bato te bino moko bosala constat bomonaka ntango tolobaka toyaka mpona bavie ya bato toyaka mpona vie ya bacongolais donc Congo nde biso ngai na yo nde esali Congo donc ntango tozoya mpona bavie ya bato mpo eke liboso toyaka mpona kokritike ozanga eloko te biso toya bapiero te donc biso toza ndenge tozawa toza babougi totelemaka na bamai misu na biso bapiero bazozwa mbongo Katumbi piero azozwa mbongo Sama Lukonde bamosusu balobaki ya Stéphane Balamwangi na Ange Kashila bazwaka mbongo ya Fachi biso toyaka lokola toza na bolingo ya mboka Fachi aza na bolingo ya mboka nde omonaka biso awa toyaka mpona sentiment mutu moko songolo pakala te ndenge wana esalaka tozalaka liboso na bino mpona kodebatre nyonso tosengaka mpe oyo monike ya kodenonse botindela biso toza wana mpona kofinga tozalaka te kasi mpona bosolo nde toyaka toyebisi moto songolo pakala olobi mabe place oyo osali boye neti ministre ya premier ministre tolobi boye fo kende odémissionné oza dina kozala wana te oza na poids ya kozala premier ministre congolais te na wana tokomi na suka napesi bino matondo mingi vraiment putukutana mbala nsima. Messieurs, dames, Tanguy Koki.